bacongolas bayeba ba anjeu ezo zela biso parce que nous avons un grand rôle à jouer sur tous le plans géopolitique géo so stratégique ya sécurité biso bacongolés nous avons e nous avons un grand rôle à juer sans congo le monde eya na problème congo to fatoe bato definono

Ça, c'est quelle mentalité, j'ai un tout le banan. Tu n'es ton. Bonjour, mon ami libango nkolo malamu makambo malamu surtout baoyo babengaka mpona kosala biso mpe basugestio kopartager makanisi na biso koencourage biso na oyo tozosala mpona mbokaooo san politique ya républiue démocratique di congo ya bien toyobie

bazongisakiinaberer <coughs> ebeleamosala yeah, yeah, wanayayake des gens de mauvaise fois a fait seke ogisai kabu ya fe nana esaama te mwa mobali nayebi te pourqui les gens des fois basousestimara badétracteur ba nayebaana soni

moto asalaki rapore nazaki bien te a sela mauvaise fois sela sorcelere sase o biso bakongoli tona nao makasi toboyaakondimana bato bakoti mpe marani na kati ya bato kabuya asali msala oyo wapi efobaimboka babetele maboku bandimaki tomonaki bato tooyo bayambaki soki nde tobei mpe classe politue na biso osoki mutu moko atelemi abimi na bato ayambaki yabi nɔnn no, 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 tokutanani yango sase ezaki msala moko bakle to ayebi koyamba bato te ayebi kosolola te azo maitrise makambo te mwana mboka akabuya asali mosala ya lokumu apesi mpe idpese lokumu na bakongole mpona kolakisa batu ke bapoliticie oyo baza baza na conscience tii lelo bazali yangona

obona mousadi na banakaka masoloa bona mousadi na moi bonake navanda nako mpe wana navandi na baterrasse alcome ndenge ezalaka ka pacosité je voulai osi kosinformer sur la situation ya e bango ya nord a bango, ba na bango gere oyo ezalaka kuna bato oy balukaka indépendance ya koté kuna alo nakosolola mtu nabengaki chaer

Avec Covid, a le Cameroun Pourquoi vous la tabacassez Vous respectez pas juste les barrières, vous banissez. A, a bino, ba no Covid déjà, so Covid déjà, président de la République comment Pas vous la ratez, vous la ratez, Mais elle a, boulak, a touché, ma touché ma itali, eh, kamerun, y a touché Cameroun. les garçons à Tuninga. Pour comprendre que ça n'a pas à ça différences et à tout n'y a eu d'un bout à l'inévité qu'un pas congolais congo et des pays ou un peu babou n'a ni pas oui à bas fâché au bout de mon ballon a fâché a fâché à l'abîme non vous les congolais là vous n'êtes pas intelligent quel pays c'est quel pays vous les pays vous au lieu un petit petit là votre voisin là les petits pays comme le rwanda les rwandais entre chez vous

Il y a un agent sensibilisateur na recruté à 23 C'est lui qui contacte nos militaires. mais un Congolais de Père et des inconscient. Parce qu'il faut bien le préciser. Parce qu'il y a des gens comme ça, des inconscients, comme comme Jean-Jacques Mamba. Ce sont des Congolais comme ça, inconscients. Comment quelqu'un peut accepter de trahir son pays mpo na mboka obikejen baproposaki so ba eh, ni soki 1 23 bazwi goma ye akomi vise gouverneur don andimi abomisa bamama na mboka na bango basi basoda na biso bana na biso bapie baminere ya mboka na biso mpo na ya akoma vise gouverner gouverneur biso ekozala roandé me andimi tusa mpo na nini Pour n'abat intérêt personnel. Des Congolais nous devons quitter une étape à ventriotisme, tout comme une étape à patriotisme. à qu dire que nous devons être des, des patriotes, que d'être des ventriotismes. Oh, devons comment raisonner pour na Nous devons travailler pour na libumnye? Oh, bien que Quand j'étais encore étudiant, toujours en mon classe papa a banwaza est militaire. Abanwa la banmi tout caminé, nebe je il n'a pull nanga. Al nga akiti sanga, etala

topoasombela bino mitukana vou dorme eza bato ebele na bameble batonga oy balalisa bana bango pok ona bandako ebele ya bakonzi bana bango bazala bamaladie bazala makambo ebeleebele oyeba poukui bayiba bahopitau batonga bandaku na bango na bambongo bayibaya kotonga bahopitau abahopita na balalisa bana bango setdire e eza bahopita mitukaisoomona na nzela etambola mituka minene eza bahopitau na banzela

bazokende otekela enemi bapositio na bango baposiio azataéads ar nmssaanini soki areueoarecrute bagne lo goma na rwanda ebakatiaa ka na makolo boye ytbaotéeport ya goa ndersloaza agent ya renseigneme ya rwanda ayaka kozwa bat ana otéepor mpoakatiya bango akendebango na rwanda barejind23

m23 nazolobango ke gɛrre ya m23 nazobandelango lelo eza guɛrre moko eza, eza ta mo na eloko te, moko teamboetalinteya bakongole ezaka gɛrre ya koya kopie baminere kongole mpe ezo menace exisnce na biso lokua peple gɛre ya m23 bato bakangao lelo lelo so m23 lisusu so so aye ndenai euh, nanga bololeananga momme na bible babenga bato bongo tobengei bongo aza bolole mpo na kare ine Oh, a besoin ce qui peut nous laisser la Kabila. Je suis sincère, en 2018, du président. Avec qui sincère C'est un inconscient. Moi je refuse d'être congolais inconscient. Nous je pas le congo et de la République inconscient.

c'est ça aussi être responsable que basenga basenga bah, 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 euh, communauté basenga bas congolais pardon naire basalaki na kasinga mabeba basalé pour quoi la vision inconsciente les leurs voter à la conséquence dongo a indiqué que les corrégiens devraient payer bateau bazo boomer bateau bazo menacer existence sa vision comme peuple bas comme ils bas coupent un carrière miné est-ce que tu crois qu'un congolais conscient un congolais le quoi bas martin Faillou... parce que martin Faillou, tu crois qu'après tu crois pas que martin Faillou a appelé à revendication revendications au salaire salaire kangoo mais pourquoi matin faelo akeregendre bango te voilà dekongole comme ça divergence politique mais andima akobomisa population na ye te mpo na kosomba ompo na lokumu oh, me na ye te mpo na bokonzi te o change pas le pouvoir pour le pouvoir oyo jean jacques mambasali oyo nani cornel nanga na adam soki adam oyo mosusu jene oyo akatanga oyo akendakokota kuna maisili ma yango na anga nazosenga ke moto abongo so azongi ne pas ma ma camarade vanita copée c'est sous pouvoir zété il faut qu'on bombe à bango qu'on pendre bango sur la place publique pour servir de leçon n'abattu sous basala bango va plus que congolais que toutes ces femmes là baho tous les congolais là bafin libanda pour que bango les leur déplacer basou la libanda bas famille basou la bamba la danding danding tout ça pour l'obinangaire au diriger biso non il y a malheur des congolais nous devons nous prendre en charge et nous devons refuser cela il y en a moni baje nona bako mo kende qu'on mobilise bato na bawalikale na goma oyo te baproposaki mpo aza vise guverner eloko bato nyonso bazobomisa amboka mobimba esili bapie baminere ya mboka na biso ezokende na bamoto bazokata barande baoprofite nango ye mpo azoz mpo akoma viseguverner e non mare wana ekosalema te bazokosa kongole asazwi conscience yamboa ya makambo amboka na bango ndekoo

M23, il n'y a pas soldats rwandais, il n'y a pas de nation congolais. Après, il y a une communauté internationale qui face le du monde qui soutenait les M23 en complicité avec les Belges, les Français, l'Union européenne. Comment un président polonais peut quitter son pays, membre de l'Union européenne, signé un accord militaire dans le Rwanda Puis à cette déclaration, il y attaquer le Rwanda, Tout ça à cause de...

au muni mémorandum d'attente au bateau signé na Union européenne. Et ça pour nous minerai mboka na biso. Et ça pour nous minerai na mboka na biso. Nous nous avons les minerais stratégiques ou minerais critiques. Boba matières précieuses au wa pibé miti national ba besoin na ngô. Une industrie à ba armes. Bisso ba congolais nous avons un rôle majeur à jouer. Na industrie technologique, tout qui n'avance moins ce qui baipole ba lokotozo baba au net totem na ba téléphone totem na RDC ban matière, dans le Congo. Tu sais qu'il y a guerre, une bombe atomique on le Japon, ban matière Hiroshima, na banine, y a Iranio monnaie autant na nous Congo, nous nous Congo, nous avons un grand rôle à jouer sur les, tous les plans. Tu sais que le monde, d'ici là le monde va basculer vers l'énergie verte. La quatre transition il y a énergie verte. Nous Congo nous avons un grand rôle à jouer. Cobalt 80%. ya réserve ya kobate yamd eza na mboka na, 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 ba, na biso e f basala na katia a if basala nango babaterie mpona baoiture élecrieo ealiamoili iftanaboka na bisoetcee biso akongole f totikala bongo iftotiala baar de us baarioe ya ban ndenge bapeu soiaputé niase bapeple nnae azpu Rassemble pour la République. Voilà le <sonno> député Bongo. Mais ce n'est rien à voir avec la partie. Oui, pourquoi oui rien à voir Comment ça, ça euh, s'appelle ouais, bah bah, Le parti qui est un parti. C'est un député élu. Le parti nous a proposé une candidature Est-ce que ça a été beaucoup Je vais vous dire comité vous avez coopéré avec un agent de renseignement rwandais Anderson, un officier rwandais.

cobaltes alli contenes alli nickel alli fer alli mais non exploités mais nous ont comme ça un bande belge va sale exploration va mineré va mineré la bisse tilelo oy tikeli ba congolais tout ça là ta atta ko mener ba étude pour to quantifier engo toi ba que da quantité bon bon toi zo salaté aussi longtemps que nous n'aurons pas une politique claire il y a Jésus va mineré la de to kozana kimiaté le Parti c'est un beau qui a menacé. Pourquoi Tu sais que les minéraux sont sur 70%. Il y a des minéraux stratégiques qui sont contrôlés dans les Chinois. Même le chef de l'État n'est pas un bourreau, un belge, Mon président. Vous passez votre temps pour rien.

Il que a des chinois qui ni en train Alors, maintenant, nous devons laisser les pays comme ça pour na un intérêt à faire. Tout est en train de se faire. Tout politique claire. Il y a une gestion de minerais. Tout définir. Tout est en train de se faire. Tout est de Il y a une campagne de sensibilisation. Il est patriotique. Les Congolais ba sont Parce que nous avons un grand rôle à jouer sur tous les plans géopolitiques.

namonaki bilongi nyonso na badéputé provenciau na nationau na bato oy bakutu banotable bazalaki mpe bato nyonso bakakutana na lokola province apresante na likambo ya kinsasa mpo na bumba daniele bumba tiket ya daniele bumba na edi ieli ya mlc bango nde bakozala daniele bumba gouverner ekozal daniele bumba na edi ieli ya mlc to akozala vis gouverner iso ere ekomi tomona na kinshasa batractation esalami bayei kobimisa ere ekomi mpe touro ya katanga oyo katanga masi secrétare général abengisi banotable abengisi ba député provincia y katanga mpo kuna majorité ebimi idpes na r arv, ARV, ARV regroupement ya, ya kiabula baye bakutani atuni bango banani balingitoitobimisa guvnr andidat ouverner na vi gouverner banaban bazala ba gouverner t person babimi banbai bazala ba vi uvernr d persone babimi nani na assemblé provinciale motu mwa wabimi ala ekomi ya bakandidat gouvernr bato babimi ezan jacues abulakatwemartin kazembe azakiaid potdéssor mwanamayo nai

bon mpo na koeviter makambo wana na se retire profit ya e, kiabula batikali ba, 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 ki e, ki de personne babibo bavandenana tokeepekotia ba vise gouverner na vis gouverner bakuti bato baseprononceaki aveindam joy tunda azaaki maire ya ville ajuint ya lbumbache mamaana aza kasaani kote msusu babimina mwa mobali oyoo azaki chalangèr na ye ezaki nani katange ya kipushi babandi surtout ya go, bango nde ezaki problème basolola batiki bango bakesolola bazongi na salle parceque getela na kadre ya bulo na nga journalisme getela bazongi mama naye mpo apesa raport ya kosola na bango alingaki utu akosa ladame akosi

cgp moko alobi boy abi ke batu msote bao premier ministre akomanaprésident a burea assemblée nationale alobi bato nyonso baloba babato alokutaat bapiromane une fois keye abimi ata premier ministre ooka bato discour ka le meme personne bako su na discour yake président de républiq mouluba nani premier ministre kasae Eh président de l'Assemblée nationale, komi pouvoir na imaginez que le mandat est le kaki. Bana ne sera pas chef de l'État. Il est dirigé na baluba te, mais il a ce discours que tribalisme, régime Il et ça baluba bonambu. Mais pas premier ministre Bimi secrétagénal alobi yango pourkui bato balobelango te aboaboyikutunaassembl nationale aliakozala na nini ya premier vie présidet pouri éabalobela ngo te wana eya discur ya tibalismeekapeka mais e ekomi ya bakatange bayei koyokana bebosololabatojacques abula na ndeko na basololi bayei kotrouve compromis lokola jacques aboula azwaki désistement ya de person badésistsaki asafaver oyo azwaki ka ya mutu moko babi bosava yo komi vis ya omi ya tikaya titilaire ebimi nango mpe er sango ekeboye mama na nga badéclaration baabande ofinga cg oo cg moto aimposé g mto arutre paire demahe oy zofungolakatange ebimi babandi bato bbandsa ba déclaratio na bato tu bayakiaa na baty ba ezaki toza mpe barealise boyebike bakatange oitatio eza at bakatangebaaa mpo na bapose ekutua mikemike bame ya wnze ya olecivité bato bobomana

mais ba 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 compétence banaloatolobelabambisa mponalobaaceésa aoy bato bayebi bana naye so baa ompétent baasa makambo oy eza na avantae mpo sa na mboka mpona développemen ya kasai ya mbujimai baboya bango mpo baa bakongo bazwa bana na nga so baa baompéte te nakosala makambowana aeelsneetkongole aloskue aujourdui bakomoluka bacompétence Non, moi, j'étais toujours contre ça, mais le quoi est reality, Je de réalité, la réalité. est que les qui vivent dans l'Équateur, ils sont fâchés, Tu encourager encouragé. Au nom de quoi Tu as changé la constitution, le gouverneur, va lutter président président, va nommer ba gouverneur. Ça, c'est la matière d'opinion, il faut lutter contre mai seja alobi mabeni koancure kosa bandekoe biso tokendaki kotravalle kuna owi eza akosie oloolobai apekisi te alobi teke kasaya avanda na katanga tee alobiete na makambo oyo ya gouverner alobi teke kovanda aata kovanda na katanga te alobi yango te c'esa le va... pour... oui, si? oh. Est... ouais. problème ifa ozaa kaka peut être na mote ya mabe oyo pelisa mo tozala na makanisi ekoka te mpo inteprete makambo na ndenge atika oloba teke bato bavanda na katanga te a ana tepoakatange te toyebike bakatange balbakekatanga etu ye mit aibani yango te aai eza epa na bango gala na r présiden holande so na se trompete présidenholade babikeeaza so moto a bretagne soki ake kumna alan jup oyo a frança coien dtatbaazaki élu na ly soly jeci bien abimaaka akumna mpo ani babikecoté naye obama na étatsunis azaaki na epa neteezaki e azaopulareuna election yango ezosamba trump aza populaire wai so ake na new york bomona nde bayambaka euh, donald trump te oh, présen so alobi bongo eza otextparcequecomprendr discur il fau omema ao na contexte nango so longoli yango na contexte ekomi e e prétexte oebongo lioso zaki nin lelo eza baprivilège mpe yaonction ezalaka iagie e ngai n aza boyelobi i premier minitreamea kovanda boye natambola boye nakomi ministea azala na velo tousa mpo na kobenga bato na onscience mpo na kotravaler

balebanani soki mar ya vile sokiburgmesemo mt ale baaaatabaasai aaeana baoraiaio na bango ma so aambooloba makambo batoalobamakambo baoii ma mpe eza premierfotloba na bango nga nayoka pesaloaaaakatanga te na matai tla esg arrive boye baopese raport bato bakomaokevanda na nini na guvernerat bazakolobakeote biso mpe pouvoir babpouvoir ezabiso ata na kati na bango atuna boye la pluspartde bakasai alob bango farafa alobi makambo bino bozosa bakongo bakesa pepana bino bakongo baebaena mbui maiaanoiadiriekananga bakondima to sauandengezana bakoma kuna botoka oyo nakasai kuna na cikapa mukongo moko muto azodirige ango to mutu abandudu moko auti ayei kodirige bakondima ekozaproblème temessae oyo asukanan nabi bato batika kopesa moto toyebi ke bato oyo bazelaka basatoyo sampire mpo baprofite nango message monamboka assakiee yapide n tre ais c'esa la alité toyebi biso tuke na katanga bakasae na bakatange bayokanaa te bauti obomba bandeko na maleankula mpo na makambo utu etali bango te mai boimaie e onséenceoy lingazala so lelo guvernr abimi to kandida guvernr babimisi azaki molba to kasa elinga ezala nde toyebiiskueoonzio ka ya balba premier iniste prsibonaboy ata baza bongo te ece totika spela motokooie kozwa baprécaution no tolanda mpe meme na rfi bakag baestio babondaki kotuna oy te bino rime na bino tribalisme ya makasi basionsobonaboy aloba nini atelemelaka ango pe otikalaa kozala bongo te me bakoseli baaaseboaboy na provinceokakatanga oyo wapi tensio ribale ya makasi bato bazotelemecohabitation ezala dificile